Yo nani yo? Omoni ndenge eza boye? Ndenge oza boye yo Miriam, ozwi soirée ozo bloquer nga lisusu. Mais yo ata bloquer ngai, nga na yo tokosilana. Oyoki nga? Ofandi boye, nga natika likambo te mpo nga nayebi natumbolaka mutu te. Yo fungola mbanga na yo. Okende oyebisa mutu lokola Janvier, musenzi lokola Janvier, ndenge Janvier aza aza musenzi, mutu pasi ndenge wana pe lofungola munoko nayo okende oloba naye keno afinga ngai, ngai naza salite, ngai naza boye, aussi longtemps oyebi keno ngai naza na belle famille, na femme mariee et de deux belle famille nyonso baomona famille na bamona nyonso tu makambo oyo oloba ke alosukisa ata na ngai pe oke pesi na lipasa na ngai lisusu. Omoni yo na kindeko na na Carine, soki kindeko na bino, soki ki fanatisme na bino bozalaki, oyo ya nga Michel eza nini? Omoni po ndenge eza pe deya mpe bandeko te, po wana ba fanatique mpe ya Carine, toza na biso bazoba te, tokipa na biso te, mpe eza vie privée na bino, etali biso na eloko moko te. Ntango yo banda kobenga, obenga kuna oloba makambo, obengaka bato oloba makambo, obengaka bato oloba makambo wana, tosali makambo wana surtout toyelaka ye bozala bandeko te. Mais à quoi ça nous concerne? C'est pas notre problème, nous on s'en fout. Omoni, ce sont pas des oignons. Sikoyo yo fungoli mbanga na yo, munoko na yo, okende obenga mutu kaka Janvier aza lokola elongi lokola mpuku ya terrasse oyo abima na kati ba caniveau ya Kinshasa wana, afinga ngai. Yo il faut onika ngai, okonika ngai nzoto, okonika ngai. Omoni tina kotela. Omoni po ndenge oza nako jour yo obengaka omoni jour oyo jour Carine nabengaka Carine naloba Carine, Carine makambo mingi nga nayoki ko yeba Carine makambo tolobi non anayebi otema misère atia conference, atiaka conference na Miriam. Yo Miriam makambo yo oloba na nga ti mpo na concernant ya Mireille, yo oyebi ya Mireille te, omona ya Mireille te. Ya Mireille nde moto aza fanatique ya bino, Carine moto asangisa bino. Ya Mireille awola kopesa ba frigo na ba friteuse mpe ndenge eza boye, ya Mireille va retrouver ba friteuse okoza fanatique na yo, yo oza fanatique ya Carine, yo mpe okoma chroniqueuse, okoma mokonzi, ya Mireille akomi fanatique na yo. Ndenge eza ko yo nakosiso mpe tokobunda ngai soki osikala yo mobali na yo soki na bana, soki oza na bana yo nakozwaka bana na babunda bana yo, nakozangisa yo mpe. Toi tu es folle, okende ofunga mpe monoko mpe ngai na Carine totonga Jael. Moi je n'ai pas Jael, nayebi ta bana te. Sikoyo donc etonga na Carine Jael na tonga takisa par rapport à quoi? Carine yango aza masa ngai tant Jael aza na ngai, oza si osaka tonga Jael nde na yo okoki kosimete ndoko tia komona na kuna to nini? Hein, mais tu te yisa liboma, omoni okola liboma. Soki osimbaka banzete to osimbaka nzete na ngai, omoni nyama, c'est folle et c'est détraqué mental. Mais toi tu es malade, hein? Tu es malade, kofanisa oyo banga komona ekoma internet mobimba. Bino toza biso boyebana, bino toza biso boyebana. Il faut bonika nga nzoto mobimba soki na javel, nika nga ata na javel, nika nga ata na javel. Soki osisi osika nga na javel, okesi javel janvier fa alobaka no mishi yango ateli, ateli akomi propre. Tala, nazangi so kimia bakona nayebi na tumba te, nayebi na tumba te. Komona boyoka yango na loyenge ka Michel na bala babunda abunda abunda abunda, boyoka makambo yo. Noki fo noki etonga wata, noki etonga wata na sens nini? Yesu mwana wa musicien nakotonga héritier na sens nini? Kutu héritier d'ailleurs préférence yango tonga te, biso héritier aza kabada mbali na ngai. Omoni et puis nga héritier abwakanga banzembo na ba 2 minutes azwa kuta na tanga keno nanga kuma kama nanga kuma mwasi na bango, hein. Okofunga moyo kozo ba héritier nake kotonga héritier. Donc nga Afrika na Karine yango nakoma biza koma chroniqueuse. Karine, yebisanga sikoyo nde nini? To totonga héritier Karine, totonga soki Jael Karine, totonga soki nani? Mais toi tu es malade, tu es folle, tu es folle, hein. Soki na biso héritier alala yo nde, kende kozwa héritier alala ola malembe. Yo nde toza mwasi wa champion, yo nde tozala mwasi na ba champion na te. Mais okoya janvier akomona nga na nzela na ye. Miriam, yo mpe komona nga na nzela na yo. Yebisa ya Mireille, tuna sango na nga ya Mireille, yo ozoyeba te. Naza moto makasi te, naza soki Golbert te, mais nakomaka makasi soki moto atumboli ngai. Mpe Mireille, lokola otumboli nga Mireille, nakobeta yo, tokoleka na bouche yo na ngai. Omoni nga naleka na réseaux sociaux nyonso balobaka ah mwana na Michel basi ko omoni po kosambwa oyo, kosambwa oyo, kosambwa oyo koleka wana kosambwa eza te. Donc oza besoin oyeba mpo na babanga Karine na oyeba na beto tokoyeba soki oyeba ngai réseaux sociaux mobimba yo na ngai na biso na moto ya buzoba nabwaka soi na moto na mabi na libumu. Omona ba mwana biso, mwana biso bébé na biso. Mais tu es malade, hein? Yo mpe bébé wuli biso na moto ya bilobaloba, oyebake ndambu te, oyebi ye bébé wuli te. Ntango bébé wuli akotelemela yo. Na siko okomela nde milangi okomeli yo mama yo na nga ti akosala emission akobala nga propre nga Miriam Mokonzi na sukoli Michel na sukoli Michel akomi propre ale janvier parce que yo nde oza chef na basala reprise ya Miriam eh janvier basala reprise ya Miriam omona oyi mutabe so oza na besoin ko se débarrasser Carine na vie na to biso tozala bino bongo oyi mutu na ndaku po créer ba problème pona kofinga ye sikoyo soki oza na problème na Carine okoka koloba makambo ya Carine en face te okoka ko assumer kiya na wana epa Carine te koki kosa biso na kati ya makambo wana te okomante il faut ozala ta mosusu ndenge yo banda kosanga baliki mapasa mwana bango apede ayoki yango mpe kofinga to mwana apede mais oza liboma. Tu es malade? Nayebi so Miriam. Miriam sola yo na na nzoto na ngai. Tokotika yo na ti na moni ba omoni ya mwana Kinshasa un peu ndako un peu bazwi nga te mais yo biso na biso na yo za voisin na sima. Na France ba juger biso na France biso na Belgique. Yo nani yo? Omoni ndenge eza boye? Ndenge oza boye yo Miriam, osusu kaka ozo bloquer nga lisusu. Mais yo ata bloquer ngai, nga na yo tokosilana. Oyoki nga? Ofandi boye, nga natika likambo te mpo nga nayebi natumbolaka mutu te. Yo fungola mbanga na yo. Okende oyebisa mutu lokola Janvier, musenzi lokola Janvier, ndenge Janvier aza aza musenzi, mutu Pasi ndenge wana okende ofungola munoko nayo okende oloba naye keno afinga ngai ngai naza salite ngai naza boye aussi longtemps oyebi keno ngai naza na belle famille na femme mariee et de deux belle famille nyonso baomona famille na bamona nyonso tu makambo oyo oloba ke alosukisa ata na ngai mpe okepe na lipasa na ngai lisusu omoni yo na kindeko na yo na Carine soki kindeko na bino Soki ki fanatisme na bino bozaleli oyo ya nga Michel eza nini? Omoni? Po ndenge eza pe deja ba pe ba ndeko to pe wana ba fanatique pe ya Carine. To na biso bazoba te, tokipa na biso te pe eza vie privée na bino etali biso na eloko moko te. Tango yo banda kobenga obenga kuna oloba makambo makambo obengaka bato oloba makambo obengaka bato oloba makambo wana. Tosebi makambo wana surtout que yo na Carine bozala ba ndeko te mais à quoi ça nous concerne? C'est pas notre problème, nous on s'en fout. Omoni ce sont pas des oignons. Sikoyo yo ofungoli mbanga na yo munoko na yo okende obenga mutu lokola janvier aza lokola elongi lokola mpuku ya terrasse oyo abima na kati ba caniveau ya Kinshasa wana afinga ngai yo il faut onika ngai okonika ngai nzoto okonika ngai omoni ti kotela po ndenge oza nako jour yo obengaka omoni jour oyo jour Carine nabengaka Carine naloba Carine Carine makambo mingi nayoki ko yeba Carine makambo talobi no anayebi otema misère atia conference atia conference na Miriam yo Miriam makambo yo oloba na ngati mpo na concernant ya Mireille yo oyebi ya Mireille te omona ya Mireille te ya Mireille nde mta fanatique ya bino Carine mta asangisa bino ya Mireille awola kopesa ba frigo na ba friteuse pe ndenge eza boye ya Mireille fa retrouver ba friteuse okoza fanatique na yo yo oza yo oza fanatique ya Carine yo mpe okoma chroniqueuse okoma mokonzi ya Mireille akomi fanatique na yo ndenge eza ko yo Nakosiso pe tokobunda ngai soki osikala yo mobali na yo soki na bana soki oza na bana yo nakozwaka bana na babunda bana yo nakozangisa yo pe toi tu es folle okende ofunga pe monoko ba ngai na Carine totonga Jael moi je pas Jael nayebi nayebi ta bana te sikoyo donc etonga na Carine Jael na tonga takisa par rapport à quoi Carine yango aza masa ngai tant que Jael aza na ngai oza si osaka tonga Jael nde na yo okoki kosimete ndoko se komona kuna to nini. Hein? Mais tu te yisa liboma. Omoni okola liboma. Soki osilaka, soki osilaka osilaka ba nzete, to osala nzete ya ngai. Omoni nyama c'est folle et c'est détraqué mental. Mais toi tu es malade hein? Tu es malade ko fanta oyo ba koma na koma koma internet mobimba. Bino. Il faut bonika nga nzoto mobimba soki na javel. Nika nga na javel. Nika ata na javel. Soki osisi osika nga na javel, okesi javel non janvier fa aloba que non Micha yango ateli. Eh, ateli akomi propre. Tala, nazangi so kimia bakona. Nayebi na tumba te. Nayebi na tumba te. Koma boyoka yango na loyenge ka Micha na bala babunda bunda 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 boyoka makambo yo. Oh, noki fana oketonga wata. Noki tonga wata na sens nini? Biso bana ba musicien nakokanga héritier na sens nini? Kutu héritier d'ailleurs préférence yango tonga biso héritier aza camarade ya mbali na ngai. Omoni et puis nga kutu héritier abwakanga banzembo na ba 2000 azwa kutu na lotaka keno nanga kuma nanga kuma mwasi na bango, hein, okofunga moyo koko ba héritier nake kotonga héritier. Donc nga Afrika na Karine yango nakoma biso koma chroniqueuse. Karine, eh, yebisanga sikoyo na nini, eh, toka totonga héritier Karine, totonga soki Jael Karine, totonga soki nani. Mais toi, tu es malade, tu es folle, tu es folle, hein. Soki na biso héritier alala yo nde, eh, kende kozwa héritier alala ola malembe. Yo nde toza mwasi wa champion, yo nde tozala mwasi na ba champion na te. Mais okoya janvier akomona nga na nzela na ye. Mirem, yo mpe komona nga na nzela na yo. Yebisa ya Mirem, tuna sango na nga ya Mirem. Yo ozoyeba te, naza moto makasi te, naza soki Golbert te, mais nakomaka makasi soki moto atumboli ngai. Mpe Mirem, lokola otumboli nga Mirem, nakobeta yo, tokoleka na bouche yo na ngai. Omoni nga naleka na réseaux sociaux nyonso balobaka: "Ah, mwana na Michel baseko." Omoni, mpo kosambwa oyo, kosambwa oyo koleka wana, kosambwa eza te. Donc oza na besoin oyeba mpo na bino babanga Karine na oyeba na beto, tokoyeba soki oyeba ngai réseaux sociaux mobimba yo na ngai na raso na moto ya buzoba nabwaka soi na moto na mato na libumu. Omona koba mwana biso, mwana biso, bébé na biso. Mais tu es malade, hein? Yo mpe bébé wuli biso na moto ya bilobaloba, oyebake ndambu te, oyebi ye bébé wuli te. Ntango bébé wuli akotelemela yo na siko, okomela nde milaki, okomela yo mama yo na nga ti akosala émission na propre na Miriam Mokonzi na soko Michel, na soko Michel akomi propre. Ale janvier, parce que yo nde oza chef na basala reprise ya Miriam, eh, janvier basala reprise ya Miriam. Omoi oyi mutabe so oza besoin kose débarrasser Karine na vie na tozala bino bongo, oyi mutu na ndako mpo ocréer baproblème mpona kofinga ye. Sikoyo soki oza na problème ya Karine, okoka koloba makambo ya Karine en face te, okoka koassumer kiya na wana epa Karine te, koki kosepisa mosu na kati ya makambo wana te. Okomante, il faut ata mosusu ndenge bana kosanga baliki mapasa mwana bango apede ayoki yango mpe kofinga to mwana pede. Mais oza liboma, tu es malade. Nayebi so Miriam, Miriam sola yo na nzoto na ngai, tokotika yo nanga ti namoni baliko. Omoni ya mwana Kinshasa mpo ndako mpo bazwi nga te, mais yo biso na yo oza voisin na nsima na France, bajuge biso na France, biso na Belgique.